bamama batata bandeko bana lisanga ya timati balandi ya 3w rdo katacom mpe balandi ya kongo bololo topesi bino banso balosako bayenge mpe bambote na bino banso bamama batata bandeko talá biso wana toye lisusu na mpokwa na lelo mpona ete tovanda mpo na ete topesa to bino les info, informatio ba informatio ya kitoko oyo bandeko bazal na kolala pongi kasi toyaka mpo to, na kolambusa bino bamama batata bandeko bana lisanga atimati shaque jour na badekore ya sika bamama batata bandeko tala epoa pi toza na esengo ya kozala na bino na pokwa na lelo mpona ete tokoka kosolola lelo tokoza obena mokuse bomomasaa bamama batata bandeko yango ekodepende kaka soki masolo ezali ebele soki bandeko baza go. tinda mwa bamituna yango nde ekosala ete toumela mwa moke kasi tokota na mama likambo papsi lelo ezali mokolo mwa uh, ibale mokolo mwa uh, mibal bamaa batata bandeko mokolo ya a sanza ya 9 mobu ya i 2az7 bongo tokomi na ngonga ya 2iss ingi koloba ete ngonga ya mwa mbi a minii ss ya nsima ya nzanga <coughs> <coughs> bamaya batata bandeko suje si tokotraitela ler ekozala mibale misatu tokotala soki ekozala boni ya liboso tokokenda na introductio na biso bamaya batata bandeko introductio nde yango tokokota introductio na biso ekozala nini ya liboso tokolobela likambo oyo etali retor ya tisekedi tilombo tilombo na nkumba bapa ya félix na ndenge azongaki na mboka ya kinshasa epapi bomonaki na bilili ya, donc epapi abengisaki bapartiza na ye mpo bakenda koyambaye na aéroport kasi bomonaki ndenge esukelaki e bango kuna ya liboso tokobanda ana na introductio wana ya mibaleto kokota bama batata bandeko na likambo oy etali solo penda le fédéralisme bandeko y mosus balobi no fédéralisme ezali egale eh, eh, separatio hmm? ezali separatisme alor tokomeka nako komanola kolakisa na bandeko oyo bazal nanu na bobungi tomeka nako kopesa bango bwanya mpe mayele tokosukisa na kongo dieto bamaa batata bandeko oyo ekomamisolo mpenza na yeme le grad mtre de la sagese nkongo bamama batata bandeko nfumu mwanda nsemi bamama batata bandeko esikaka mpi ya azali koloba donc likambo oyo etali solo mpenza korekompense babon travailler Ba nani to weko rékompense na misala ki toko bazako sala. Nani wana zo sala musala ki toko po solo pena ko rekompense. Voilà bama ba tata bandeko autoko ko solo la, na poko anarewa bama ba tata bandeko. Kasi to bananoni kambo ya introduction na biso, na retour y a... chilombo. ya chilombo. Na komba ba paya, Félix, parce. tolobakaa bakombo ba ba ya bapaya mpo na nini parceke eza bakombo ya bakoko na biso te ezali ya bakombo ya bakolonialiste alor kokontinue ti lelo na 2ume siekle kobengama tuzo na bakombo wana ya bapaya elingi kolobake oza tuzu aliene alor u liader politique oyo azali aliene ya kokamba ndenge nini omomaki ye moko azali aliene azolata nkombo ya bapaya mpe azomonayngo lokola lokumu okena ok, bato oyo bapanafricain bazomona yango sali te bazomonakina moto oyo azal nayo na liene alor n a liene akoki jamai kokonza kokamba bato na kati ya mboka vla n vrai panafricaniste moto oyo alingi mabele ya bakoko na ye oy aza osala efortke atombola mabele ya bakoko na ye akoki kolata nkombo ya bapaya te akolata nkombo oyo ya bakoko na ye mpo apesa bakoko na ye lokumo

mema ye na tioboebamaabatata bandeko kasi le gouvernemet d'occupatio oyo ezali dirigé par politqe kanambe ali asujekabila donc atindi bana mora atindi bapolisier na ye mpo bakenda koampeche donc euh, akeil oyo peut-être balingaki koreserver na euh, ndeko tilombo lor bamaabatata bandeo ezalaki opesi mbwambo aboye alors donc na koampeche ake oyo bapartisa ya ndeko tilombo eh, balingaki koreserve na, na ye leader na bango alors donc yai donc un desordre desordre énorme eleki kuna baa batata bandeko plus de c mort bato mitano batiki bomoi na bango nadesordre wana alors vola bamaa batata bandeko bana lisangá atimati donc le c mor inutile n mor intile kasi motuna ngai nalingi kotuna bino oyo boza kolanda kongo bololo oyo bolinga kolanda parce que ayo ezali kongo bololo ezali kongo sukali te ezali kongo bololo mpo tolobaka esika bosembo ezali esika lokute ezali toye tobui po biso toyaka kaka na oyo tobengaka na eskalie bino koyaka na bino na basanser kasi biso toyaka na eskalie kongo bololo alor vala bama batata bandeko na ntango wana toza kotuna mituna eske bato wana bakufi baza banyama to baza bato alo soki bazali bato lor sikoyo totuna sikoyo na ndeko bengi tobengi tambwe na nkombo ya bapaya elesere parcke yango na otaki koyebisa bino non moto peno azali patriote moto azali mokolo lopango akoki kolata nkombo ya bapaya te elezer ezali kombo ya baswate ya balema ya cetera ba ba eh, alors sikoyo yo moto na kati ya mbokanokende kolata kombo ya ndenge na. wanaenandimi holandais moko akende kolata kombo ya ya ntambwe nandimi na na te namoni mpe ata moko te donc vola alor ndeko tambwe abimi na mikro te mpo na koloba ete antukas oyo nani ndeko tilombo aza kosala ezali kobomisa bato pamba ifala aloba yango toyoka yango na matoi omoni lokuta eyaka na asansere kasi verite eya kobele na eskalie yango na yaka kokanga lokuta na mongongo lokuta emonani fumu madasemapesi date ya soulevemet populaire epapi bai mboka bakoka kotelema mpo na ete tobengana mopaya oyo azala na motuy ya mboka alor bandeko babimaka bandeko ya bunduli ya congo mpe bandeko ya bdm babimaka na apel ya le grad mtre sof bamabota mosusu babimaki te kaka ndambo ya mabota babimaki biensir alor toyokaki deklaratio ya tilombo ya bolembisi ya tilombo te ya eh, tambwe alobi no ona mpo na nini owona ezali bkobomisa ba, bato pamba alakisi mpe polisie oyo babomaki wana oyo akufaki wana oyo alingaki kosala karnage na bandeko ya bunduli ya nkongo pe bandeko ya bundwuli ya mayala ye alakisi mpo na koluka sypati na bato mosusu ba, ke bakoka kolanda vwix wana ya soulevemet populaire te albe wana ezali kobomisa bato bato baza kotelema mpo na kosala donc soulevemet populaire mai tandiske moto oyo ye ntambw aza kolanda abengisi bato bakenda nde koyamba ye I yai c mort batiki milimo na bango tambwe na rien di come mo no, tozotánga nkombo ya ntambwe po tolakisa bino lokuta oyo ya bato oyo baza koloba ke baza bajournaliste po baza koloba bosembo te donc soki totali le de koté le more inutile ezali nde oyo ke yoa leader politique ozozonga na mboka na yo kasi o ozobengisa bato baya koyamba yo olakisa popularité oza na ngo na kati ya kinsasa wana eza bamor unité mais tandisqe le mor ya sacrifice po bato bbalibere ba ba mboka na bango bakufi mpo balibere ba, za kobunda mpo balibere mboka na bango yo bengi yango more unité ntango tozobenga tozo soulevemet populaire po tobenga na bapaya o bazal na kati ya mboka eke bato bakufi babuibabundeli ba mboka yo bingi yango the more intil alo bandeko bino moko ngai natikeli bino makambo wana bomeka koanalise bino moko bomeka koresone bino moko toza bato toza na bongo na bwya mpe mayala mayele pluto to tala nana azoloba bosembo nani azoloba lokuta nana azali donk partiza ya moto songolo nana azali partiza ya moto pakala don bokotala bino moko ete donc missio ya bandeko ezali mpo na komaintenir l ocupatio na kati ya mboka vola bamama batata bandeko bana ba lisangaatimati ngai natikeli bino le swin ya koanalize bino moko badone wana mibale bongo bokoyeba ki es journaliste patriote ki es u ournaliste Eh? oyo azali mokolo lopango oyo akoki koloba na miso ya bato mpe bato bakoka kondima vla bamaa batata bandeko ngai na kanisaodirete ntanbo yo akoya mpo na koloba keno eh, ndeko tilombo ozobomisa bato pamba initilema po soki ozongi na mboka na yo mpo naini kobenga bato baya kosala yo akeye ya milie de bato ezali kobomisa bato pamba parceque y wana ezali bamor inutile soki totali logiqema ezali bamor initile vraime ezali baoyo batelemi mpo na koloba ete kongo okongole elerwanda orwanda alor tou le bapa ya deor moto wana sadir abundeli ekolo asopi makila na ye mpo na ekolo vla voilà, bamaa batata bandeko bana lisanga atmat ka naleki natikeli bino swin ya kosala banalise bino moko toleki na de etape de etape na biso etali likambo oyo etali solo penda le federalisme bandeko mosusu balobi no fedéralisme ezali donc separatisme draio ezali dong bokabwani alor baba batata bandeko toyokaka balangage wana amete reprise na ba internate na ba, ba reseau sociaux balobi noma ekute nfumu mwanda yasemi oyo aza kobunda vrai bitumba mpo na kolibere eh, mboka na maboko ya bapaya mpe kozonga mpenza donc na bonsomi na biso baza kobenga ekeno ya azali separatiste alinga separe bato lor tika no toba, na tobanda nno korepondre na mituna a batata bandeko mpo na ko repondre na mituna wana totala nanu kantesqe la république démocratique di congo a ete cree repulique démoratique li kongo eza cree kamp sadire la republique di kongo kinshasa bakree yango camp onooo kinsa a été crée par les arhand ya baeslve oyo tobengi bakolonialiste bakreaki yango na1885 na, na conférence de erlin mai sikoyo bakreaki yango lolenge kani ece biso nyonso to tozalaki na kati ya mboka moko oyo tobengi yango kongo eyana oyo ezali te biso nyonso tu tozalaki na mboka moko babengi yango kongo te bato na bato bazalaki na eteni na bango ya mabele bongo tokomaki na kati ndenge nini tokomaki lisangá moko ndenge nini par la force desarme5 bato bavandi ya80km bavandi bazwi karte l'Afrique, va comme ce au yo mongala muluba mokongo motetela mon eh, eh, Mulunda, Mo Bembe, mobembe donc Bino yo so aller ah la carte ou aboyale pou masasi voilà la création y republi demokratiqu likongo beya kongo kinshasa don congo kinshasa la rpi demokratiqu likongo ezali produit ya koko na yo na ngai te la rpibi demokrati likongo ezali produit ya iolance oyo bapaya bautaka w baki kosala yango esalemaki na kokabolaka mabota kosepare tika toutilize les meme langazekebino kosepare mabota bangala basepare bango bandeko ba na bango ba biso ya bangala bake na cntrafrike tobengi bango leyo ba cntrafricain biso totikali na kati babengi biso bakongole bandeko na biso ya baongo na koteya bakongo bakaboli bango bamosusu bakombi babrazaviloa bagabone baangole bacameroune mpo na sud de cameron si ya de bakongolaba bakaboli bango okende okay, na zambi la meme shose na, na. na kote yaya ya, ya katanga kuna la meme shose bakaboli bango bamaa batata bandeko baye baforce lereste bakomi ndako moko par la force me kasi bobosana yango te bamaya batata bandeko tango bazosala violence wana ntango bazokabola mabota wana bozonga mpenza na ntango wana 085 bozonga na ntango wana bakoko na biso bozonga siko bo, mikotisana mi esika ya bakoko na biso doulere bango bayokaka kolela bango balelaka eyokanaka ntina mokili ya molimo komona ete mabota na bango bakaboli yango kolela wana ekendak tina mokili ya molimo kasi yango mwana bango balobaki ete bolongi biso kasi bana ya bana bana na, ba, na, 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 na biso bakoya ba, bakobuka mindelo oyo bino bosali lelo oyo le panafricain apele bafrontiere colonial letoile darene sikoyo ndeko oyo ozali kotaxe mfumu mandaansemisetain separatiste sikoyo oza li, ko, si ko defendre les frontires héritées de la colonisation bafrontière ya bapaya tl darene oyo bapanafricain baza koloba yo oza kodefendre yango yebisa ngai soki okrashe na memoire ya bakoko na yo te yebisa ngai soki bakoko nao baini yo te bamodiri yo lelo te yo moto ooza kodefendre bafrontiere coloniale yebisa ngai soki bakoko na bamodiri yo te alors sikoyo yo olobi fumomandasebi et alo totala sikoyo naina azali partisa ya separatio nana azali separatiste enan azali separatiste te momanda yase me alobi batye biso na desordre yango a tokoki kodekole te esengeli tozonga na bafrontiere naturelle po bafrontiere naturele ezali bafrontiere ya ta tataya nzambe yampungo yo mongala bakabolaki yo Yon, trafik, zonga, kiyo, na ndeko na yo na cantrafrique esengeli bozonga liboke moko yo mokongo bakabolaki yo na ndeko na yo na angola nana congo brazaville na gabon na sud da camerouon esengeli bozonga esika moko po elimo na bino ezalaki ampite po ekoka sikoy okozonga esika moko po evivifie po esala siku so, yo oyebisana oyo ngai ndeko yo ozal kolanda ngai meka na kofunganayo bongo moto oyo aza kozonga na bafrontiere natirele na moto oyo aza kodefendre les frontieres héritées de la colonization bato moko bauti ya klomètre baye bakaboli bino boyesaka ngai oyo azali partizan ya separation nani oyo azali separatiste nani oyo azali separatiste te nani reponse moto oyo azali kodefendre les frontieres héritées de la colonization oyo bafrontiere ekree na kokabolaka mabota separatiste mai tandisque moto oyo aza kodefendre lefrontiere naturele cree patatanzabeapungu tulendo ya e aza na ye separatiste te donk ye nde molobeli ya bapeple ye nde mobundeli ya bapeple ye nde aza kozongisa bato na esika na bango po ete mabota ekoma kovivre na esengo na nganzi nyonso alo yo ndeko parle ignorance oza nango na kati ya moto vo kroyeke rdc oyo ezalikimbambala donk eza nango créatio ya coko na yo yo kanisi koko oyo aboti mama na yo nde moto akreaki rdc soki olobi kete dc ezalibakoko na biso bato batikelaki biso yango don coko na yo donc ezalaka nde kolo donc n aliene oza na aliene don ozali nayo mbwazatato ozosalela mosala ya ba bacolo ozali ncolo noir oyo alingi pase ya bandeko na ye baindo e soki ozali inora ozali inora daner donc fumu mwanda nsemi seneken reformater ayei kozongisa eloko oyo bakabolaki sikoyo kotaxe ye separatiste onkwi vla ozali nyoran dangere vwala oyebi nay makambo te vwla ozo sosolo te bongo ya kopola omona biso tososoli fumumwanda nsemi ngai naza mongala na kati ya etat autonome de la mongoli omoni yangoo etat autonedenrcee na kati ya province de lequater ya dx états uo letat de la mongala e l'etat de la mongoli na kati ya etat ya mongoli ya le peuple mongo ea uni partie ya peuple mongala oy baza na kati ya etat ya mongoli de la mongoli yango wana na équater e tozo former dex états humoux dex états autonomes na kati ya confédération ya afrique centrale na kati ya confédération ya union de tian biso toza na kati wana deux états umox letat de lamongala e letat de lamongoli nalobi te mongol parceque bozali wana Hmm. koyoka kaka makambo oyo bobunga boyebi yango lisusu te kokakikate opare on mongoli onparle de mongole no onparle pas de mongoli daba mongoli ezali mongo alor na kati ya confederation ya afrique centrale kuna na grand équater ya dex états um mpo ni na nini tokolongola équatere parcque équatere eza dabord na lokɔta ya bapaya tika nao nazonga na na place ya kongoleis nakokaka bandeko balobakaki no biso toza bakongolei ndeko meka nano kotala na kososonan no malang mai eza na yango vraimant équation moko trs smple eh? trs simple yo na mboka na yo swat ozalaka mongala swat ozalaka mongo swat ozalaka moluba swat ozalaka motetela swat ozalaka mokongo swate ozalaka mobembe swat ozalaka mokusu swat ozalaka lokele swat ozalaka morega swat ozalaka lunda swate swat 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 lokota nayo elobamaka ya lokota ya bakoko na yo mekoma yo moto na mboka na yo oza komibengama kongolais meka nakorefleshir yo obengami kongoleis ndenge nini po kongolai ezali na français yo kokonay azalaki français te lokota na bino ezalaki français te bongo ndenge nini bino bokoka kobengama bakongolei cet inaberation esengeli tosala rforme tokoki kobengama na identite ya bapaya te ifo tobengama na identité ya biso moko swat oza peple mongo lokota na yo lomongo mboka na yo mongoli soat oza peuple ngala mboka na yo mongala lokota na yo lingala soat oza peple luba lokota na yotiluba eh? mboka na yo kasai me ndiko y ozali peuple kongo lokota na yo kikongo mboka na yo congo sikoy yo na kati ya mboka na yo oyo akobengama kongole bazwi mpe bazwi mongala bazwi moluba bazwi eh, motetela batye binoboza bakongole bandeko tososola na esika wana estceqe eza pende équation ya dificile ya oomprnre ya kocomprendre te eza na yngo tres simple alo ntango formomwanda nsema aza koloba ke tozonga na bafrontière naturele cestàdire que tozonga na banatio naturele oyo ekozala na kati ya confédération de l afrique centrale yo mongala okorecupere identité nayonala yo mongo okorécupére identité na yo mongo yo moluba okorécupére identité nayo luba yo motetela okorécupére identité nao tetela yo mokongo okorécupére identité nayo kongo ko esika e natala botosi ekozala e chaque peuple aza na culture na ye E chaque peuple na kati e ya mboka wana aza na lokota na ye ezali babiloko oyo bakoko na biso batikelaki biso boniboni biso toya to akompanye y bapaya toboma yango me tokoki koboma yango te voila kongo ya sika retour aux frontiere naturele sikoyo bino ba ignorant dangereux bokomi kobundisa po totikala na unitarisme oyo ememi biso na sousdéveloppement mental économique et ek, politique onge totikala na esika wana likolo na bino meis ekute lebangai la sole ya droit ya koseretirer ntango na ensemble moko oyo bazamonake baza o Uh, uh, oseretrouve te eza droit na biso ntango bapesi biso kode esengeli tokoka to koseretirer parcque ezali droit chaque peple ya toute ch tout individu ya toute nation soki boza na kati ya lisanga so boza koseretrouve te ya droit na bino eza mme na kati ya hrte de nations-unis ya koseretirer na kati ya lisanga wana Eh, lisangá ya rdc bakoko na biso bavandaki ba ba te po baparafe po basenga tozala lisanga moko e ma tandisque avec likongo ya sika fédéralisme eh, modele ya congo de antotila yango ekosala ete tosine bapacte chaque natio natire ekosigne bapacte ekokotambwisa biso aekotambola donc na fédératio e, wana ekotambwisama -e, eko na baacte oyo tokosine biso moko unom e oyo bapaya basalaki na kilomètre epa bikoko na biso moko azalaki te bato mosusu nde bakorepresente bakoko na biso no ekute monsieurs ami lare ya verseau ezali are ya bosembo yango wna bamama batata bandekooyo ba, bataxaka fumbo mwandesemi den separatiste bango nde bazali baseparatiste po baza koapuye la balkanisatio oyo mindela bayaki kosala na kati ya mboka wana cest sode colon io balkaniseafriue eh, eh, centrale ce nest pas fumo mwandnsemi fumo mandsemi fait que revenir na la frontièrerele puke totambwisa mboka malamu tozala na kimia na kati ya mboka wana siko yo kobenga moto oyo azo kobunda azosale fort asesakrifie mpo na ete bolamu ya yo na ngai parske yo inora omonaka nao kaka na zolo omonaka mosika te alo yo obengi ye separatiste olobi mboka na yo kongo oyo akokabola kongo akokufa oh. me moto oyo akabola kongo asa kufa bismak asa akufá kala yo nani oyo boketyi moto alobaka biloko wana san ko resone kenda mpe mwa kelasi eh? moto oyo akabola kongo asa akufa ezalaka bismak na conférence de5 bango bato bazalaki kuna na bato na bango bango bato bakabolaka basi bakufa sikoyo go bakokufa mbala boni ada yasemi eke revenir na bafrontiere atirere oyo bango ba bato bavandaki naconférecede bakabolaki ba ya azozongisa yango mobimba ndenge ezalaki vla voilà. siko yo ovandi alie ya bisma yo okomi kodefendre bafrontiere wana donc ozali enemi ya bayindo ozali nao mbwa zantato ozali nao le cien delemi mbwa ya banguna yo défenseur ya frontiere colonial mbwa ya banguna ozali dangereux mpo na baindo et vola sons plus tardé tokoti vraiment n actio yango na bomoni donc déjà état autonome de la mongala tautono de la mongoli jimo, de tat u na kati ya confédération de lafriue centrale oebitekombe defoi bolamu oyo ezali wana ya kozala na autonomi bozali na kati ya fédération e chaque etat autonome eza na autonomi na yang Oh, bozosala sikona appele la compétition des peuples sans compétition ya bapeuple bokoki kotambwisa mboka malamu te parce que unitarisme yango ememi biso aseke bapaya baye bavandeli biso na moto ya mboka bomoni meme mopaya lokola epolitika na mbe avandi na moto ya mboka bokoma obenga ye presida panda ke bamabota mosus baza kobunda mpo eke babenga na mopaya bamabota mosusu balobi te ovandaka wana mpo apesa biso primature se ki kompte pour esela primature oh lelo soki baluba na kasay ezali yan etat autonome dirigé par le baluba e meme je ne pense pas ke bakondima pendatuti roande ye akovanda na bango na motu ya mboka akomba presidat na bango kuna na andimi te ekosalema te nandimi teke na kati ya etat ya mongala tat autonoe de la mongala bakondima moto loko akengodondo kie polonas tuchi aya azala mokonzi hef detat ya etat autonome ya mongala o swati ya mongoli jamai pas ditout ekosalema te lelo oyo les autres qui sont tentés de apuyer moïse katombi parce que mosolo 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 baza ko apue katumbi likolo ya mosolo e pourtant constitution ya rdc même elobi ete moto oyo akoki kokoma président il fa azala de pare et de maire congolais ok katumbi père zambienne papa israelien ina rien avoir avec le congo ebino bolobi keno bosoutenir yakoma présidet cetun aberatio mpepekinevoi pas beaucoup plus loin bamonaa kala na zolo sanvapa no sanvapa swit bokenda ko apuye dokolo dokolo kie mama mondele papa moto mondo na kati e ya konstitution ya mboka yango ya rdc aza naye ata na kati te meis vous etes qapeble meme eseki soiina diaspora asombi mpe bamedia ba ba. ba nyonso tu ya internet asombi bango basalelaka ye propagande basalelaka ye propagande bozotekamabeye na bino likolo ya mosolo mawa na bino mpe pasi netala biso banationaliste engala banationaliste mongo bakomi kobima mpo na ko defendre le valeur ancestrale na bango mabele ya bakoko na bango cetpource place wana na bato wana eza te eza te yango kimba mbala yango toza kopanza yango mpo na ete tokota na kongo ya sika kongo ya sika kidi kongo ya sika einge koloba fédération c'est à dire la confédération de l afrique centrale epapi chaque province ekokoma etat autonome po tobongisa mboka wana ndenge eza kobeba ndenge ebebi eza kobeba te ndenge ebebi bama batata bandeko alors bato oyo bazal koloba kenoo ekute federalisme egale separatisme ezali bato oyo bazala kolia na bapaya bazomonakeno ah, soki bato na bato bazongi epa na bango bakómi kogere epa na bango alorsefeni biso tokoza lisusu na esika te biso bato ya fase uh, nationalité tokoza lisusu na esika te talá per na bango yang wana ouais. bobangi na bango yang wana Pour le momen ndenge tozali na frontier héritée de la colonisation donc nimporte qui peu prendre cette nationalité parc que ezali nationalit ngala teli mongo te yang wana bango balobakake moto moko azali plus congolais koleka mosusu aza teanbalobakoi ils on raison parce que l'identitécongolaise cest re pourcet raison mai moto oyo alobaka bongo keno oyo azali plix kongole koleka kongole mosusu aza te ce toutà fait normal ason raison parceke bino nyonso tubosa bafo ma okoki koloba te ke moto moko azali plix mongala koleka mongala aza te te okoki koloba ilolobana te ki ye mongala mongala seselwi ki a la culture ngala oko ozana mongala mei sans culture ngala oza mongala te mongala cet celui qi ya la culture ngala mongo cet celui ki ya la culture mongo tokozwa par exemple boeokoloba keno bokecu cetei mongo ele mongo par maloba meina pa la culture mongo mongala na maloba ma ina pa la culture ngala e la culture ngala eza ndenge nini le respect des autres botosi ya baninga kofinga te eh? koyiba te eh? ko escroqe baninga te bobangi na nzambe ya mpungu tolendo A kongo mpona bakoko na biso ezalaki okokenda na mboka okuti basafu e donc eyindi e, e, okoki kozwa nzeto obamba yango ozwa te, te. il fo senga okokenda boye ndako eza polele okokota te sans autorisatio okuti bitabe mpenza boy oubien malala na balabala etela okobuka te ilfo ozwa autorizatio ala culture ngala mei yo oke okuti lilala etela okamatinsito obambi ozwa olia okuti manga etela oke obambi libanga ozwa manga olia donk oza na culture ngala te yo ovandi wa mosala nao kofingaka bato bader oyo baza kobunda mpo na mboka lokola bafumgumanda yasemi yo ovanda oza kofinga ye oza na ciltire mongo te oza oloba oza mongo me wu na ye pa la ciltire mongo donc oza mongo te donc mongala se selui ki ala cilture ngala selui ki na pa la cilture ngala ne pa emongala e selui ki na pa la cilture mongo se ne pa mongo ekomela bakongo la meme shose seluiki na pas la cilture congo ne pas mokongo mokongo se seluiki ala crilture congo ozwoma yango bolingi tovandaka na lisanga yango ya bozoba ndenge wana oyo pa bape bahipolitikana mpe babisengimana barause bakalevetuce band devoy bamende badirige bato bakuluna moko boye bádirige ba bato na bino bongi tovandaka na lisanga wana no ce pas comsa tozometre fi na yango bato na bato baza korecupere identité na bango yango wana tosenge na bandeko na biso bangala ngongebeti bandeko na biso ya mongoli amongo ngongebeti tala yango wana identité ya sika eta oto nodela yamongoli vola maondo mingi na bino basama batata bandeko wana ezalaki de parti ezwi biso ta molai tokende na lombango mpenza uh, na parti ya suka ezali donc uh, messae ya leg memanda asemi na kati ya bti dinformatio ya bunduli ya kongo tobengi soko mpenza kongo dieto natangela bino kongodieto na français rpidemt

récompense les bons travailleurs, on incite les bons euh, citoyens à bien travailler en fait d'être récompensés. Mais, quand on récompense les fainéants qui n'ont rien fait ou les collaborent, cela devient de l'injustice qui amène les gens à ne pas prendre le risque inutile car le pouvoir sera donné. À ceux qui n'ont rien fait par l'injustice. Cela décourage les bons travailleurs nationalistes? Voici quelques questions. Hippolyte Kanambé s'est attaqué à mort à qui? Réponse. Hippolyte Kanambé s'est attaqué à mort au grand maître Mfumo Mandansemi. eno akatumbi moïse aolivier ka mitatu a, a felise chsekedi ou autre personage malheureux qui ne se pas sequiv se donc lorsque política nambe atake mfumo mwanda anseno atakue bato mosusu Hippolyte Kanambe a fait détruire la maison de qui dans l'intention de le tuer? Réponse. Hippolyte Kanambe a amené la guerre au palais royal de grand maître Mwanda Ansemi afin de le tuer. Il n'a pas amené la guerre pour détruire la maison de Katumbi, de Kamitatu, de Félix Tshisekedi ou d'un autre mulâtre. Mais Hippolyte Kanamé a enfermé qui à la prison de Makala à l'intention de le tuer. Réponse Hippolyte Kanamé a enfermé le grand maître mondansemi à la prison de Makala dans l'intention de le tuer. Il n'a pas enfermé à la prison de Makala Moïse Katumbi, Olivier Kamitatu, Félix Tshisekedi ou un autre personnage qui ne sait pas comment arriver assez C'est très important. Voilà, je continue. Après la destruction de la prison de Makala et l'évasion des 4000 euh, 1000 per, euh, prisonniers, Hippolyte Canambès cherchait qui afin de l'arrêter de nouveau et le tuer. Réponse. Hippolyte Kanambe cherche les grands maîtres mandansémi et ses cadres du parti BDM, pour nous dire Mayala, il n'a jamais cherché Katumbi Moïse, qui est son complice mafieux dans la vente des minéraux et Katanga. Il n'a jamais cherché à Oli, euh, Olivier Kamitatu, ni Félix Tshisekedi dont il connaît que... Ce ne sont que... se kourabo. En tout cas, il n'a jamais cherché celui qui ve la politique et qui déclare qu'il est pour un, un mouvement citoyen apolitique. Actuellement, la République démocratique du Congo est secouée par une grande contestation du politique kanambe Qui est un tout rwandais qui dirige ces mouvements nationalistes de contestation? Réponse: C'est le grand maître mandansemi qui dirige ces mouvements et qui prend tous les risques. Ce n'est pas Katumbi Moïse, ni Olivier Kamitatu ni Félix Tshisekedi qui ne sont que des collabos du de politique Alors. Qui doit-on récompenser après la victoire de cette contestation? Réponse, c'est le grand maître mandant Semi qui doit être récompensé et non Katumbi Moïse, Olivier Kamitatu, Félix Tisekediou ou un autre enugmen qui ne sont pas de, qui ne sont que des collabos d'Hippolyte Kanambe. Car la sagesse Congo enseigne que qui ce qui veut dire qu'on récompense des bons travailleurs nationalistes et non des fainéants. Et non les fainéants. Katoumé Moïse est né d'une mère zambienne et euh, d'un père juif. Or, oh, la loi congolaise dit que... Pour être le président de la République démocratique du Congo, il faut être né d'une mère congolaise et d'un père congolais. Alors, qui ne comprend pas d'actuellement qu'actuellement, les Congolais cherchent un pur Congolais qui doit devenir le président de la République démocratique du Congo et non pas quelqu'un qui n'a pas d'attache patrimoniale. Au congo. au congo kinshasa ingueta ibobo ibobo le grand maître mondansemi le chef sain de la race bantou de l'afrique centrale le chef suprême de bundudia congo le roi et prêtre de, de bantou le député national de la république démocratique du congo qinshasa le 29 août 2017 voilà bamaa batata bande kobanaligaatt wana nde esika tosuki na pokwa lelo na le mesage ya le g mtre fomomanda asemi na kongo dieto donc 364 matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso solo penda na kimia nyonso tokutya na bino lisusu na mbalayansima sr32rdio kac paaesi kongo bololo na youtube matondo mingi na bino banso otika na kimia ya bakulu donc vla ingetab